Stade yango adeni ezalaki stade ya ndeni ya nini ezalaki nini ezalaki kobeta ya nini akangambaka na stade wana abeta stade abeta stade abeta stade ya lelo ya kirebo banda kangamba na stade nanga delisa valaka oh, stade nga natondisaka wana stade nga natondisaka wana asi wana posa nango on n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de ça. Je sais pas, on n'a pas besoin de ça. Hein, papa? Ndeti frère Roger Baka. Bozwaka nanu bien, Roger Baka. Évangéliste Roger Baka. L'évangéliste Roger Baka, je t'ai appelé trois fois. Est-ce que pour reprocher ton frère qui est pasteur ou évangéliste comme toi, tu dois passer à la télévision ou dans les médias? Alors, différence, il y a faire, il y a Fally, il y a hérité, il y a Fabrice, il y a Beckham. Et ça, ouais. Na bato bosala nzambe. Différence, c'est ça. Roger Baka, pour reprocher frère na yo, Mike Kalambay, il faut les caca dans la télévision. Plus ou moins 3 mois, il y a préparation stade des martyrs. Là, qui moi, calé, calé. Moi, je fais 1 mois. Pour la kaka événement le 27 juillet au stade des martyrs. Tosalaki yango te po bato bakufa. Tosalaki yango te po tomona bibembe. Ce qui fait rigoler la bêtise bato bakufi te. Pourquoi pasteur abeta bato bakufa? Tant que pasteur Moïse Mbi abeta ki bato bakufi te. Et pourquoi Mike Kalambay abeta bato bakufa? Ça prestile, ça fait très mal au cœur. Mais ekomi pasteur Mike Kalambay akoti atali nombre ya bato baye mpo na kokumisa nkolo baye pa na ye te. Il avait dit ça. Afukami bolimbisa ngai moto nyonso alapesa ye pasi. Non, eza biloko bino bato boza na télévision na biso toloba yango. L'homme de Dieu afukami ne bela public ozalaki wana kaka stade de martyr mpo asenga pardon. Moto na offensa ye, moto na blessa ye, nazongisa bino mitema na nyonso, peu importe mabe nasalaki, bolimbisa ngai. Tape bongo, oza na limite te. Roger Baka, oza saint? Yo oza saint Roger Baka? Oza nde mona masalanga trésor Baka te. Tam soyebi te. Okope nango wana o. Oboyebi te asali trapete ya film ya Nigeria. Ya kosa bato oyo ya. Asala, asala, asala transfert moko boye international. Ata Messi asala ye bongo te Roger Baka asala. Mike Kalambay abanda, abanda bomwana na ye, chantre de l'éternel, ti lelo pasteur, ayembelaka nkolo. Roger Baka ya et pas Sony Kafuta, pasteur Rockman, je te salue. Ayaka interprète ba film nigérian. Vrai ou faux? Ouais. Abosana na eloko wana, akanisa akoma, akoma lokola pasteur Baruti, akoma lokola pasteur Joël Lubaki. Je sais pas. Place etondi. Babi awa esili l'état il faut loba esili. Mais kaka ye moko l'état wana akomi ozwa billet aoteka yango 500 francs. Pas kotisa bato. So ntango ozokotisa bato kata stade wana, ozo assurer bango sécurité nini? Po stade ezalaki plein. Tokomotala kutu concert na libana ba écran géant. Parce que yo la police, tu as compris que stade etondi. Mais tellement lingi mbongo, okomi koteka billet 500. Moi je vis ça. Moi je vis ça. Sur le drapeau de mon pays, je peux pas filmer. Alliance Owera aza nango na Nzambe, yo yebi yango. Mais pourquoi votre traité Mike Mabe? Pourquoi bengi Wera? To traité Mabe te. Question nanga eza claire. Eza? Pona nini Werrason akotisi Mike Kalambay na cour de grand? Cour de grand yango tonga toyeba yango eza no ya nini? Kuna tokende nsima. Cour de grand tolinga Na répondre pe yo papa. Ngai na mona Ferre Gola ni Kaboroni na le padre mon ami na église Siloa azoyemba. Ndenge Ferre Moïse Mbiye apesaka Ferre micro. Ferre ayembi bolingo na nga na Yesu we bolingo ya suka te o. Donc po nde Ferre ayemba bongo eza mabe te. Balobi ya sike ye nini ye Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso ye yo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otuna nga nini? Ma copine de, omoni ka ndosa abonné na nzoto ya Ton Georges. Akaba te mokenda. Akotisa ko ba dîner afuta ko ata chambre te. Na compte o se distraire na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, ba gag, ba film, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que boza déçu te. Greatness Congo TV. Eza anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout ce qu'on a le roi rouge, ting ting. Tosabone na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona ba gag, ba film, ba émission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais souscribe. Na français bakomaka s'abonner. Tobiki musapino na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Ou non, tu voyages comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur. Greatness Congo TV epesi bino bambote ya trop, babone na biso nyonso napesi bino bambote ya trop. Émission Greatness News lelo eye na kati ya mabele. Eye wapi? Eye na kati ya Njili. Eye koluka nani? Eye koluka Sele Mokuku Delix oyo na bibandeli ya ba propagande akomaki Sele Kalambayi. Donc lelo tokolobela nini? Lelo tokolobela mingi mingi ba stade de Martyrs nyonso ebetama na ya bafali na ya bafere na lelo mingi mingi soki toyevandela nde Mike Kalambayi. Na mopanzi na ngai nayambi journaliste le plus suspect Sele Mokuku mpo apesela biso makambo elekaki le 27 na kati ya stade de Martyrs ya pasteur Mike Kalambayi. Yango lelo Sele Mokuku akoma Sele Kalambayi. Bonjour. Bonjour Gloire Kiamwini. Bonjour aux héros d'Alondre. Bonjour David. Bonjour à toute personne qui m'aime. Bonjour à toute personne qui aime cette émission. Bonjour à Boss Suprême. Bonjour à famille Mokuku. Bonjour à toute personne qui me soutient. Yannick Kimia Rombox. Et Benza, moi, na papa Pepe Kouli, motema ya maman Brigitte Kalanga Bukasa, millionnaire. Toko Kende, Nanko. Bonjour aussi à Ya Olga Mboma, Olga Mboma, Ya Nangamo ya Kati. C'est-à-dire motema na eza lokole longi na ye. Et bonjour à Pierrette Mboma aux États-Unis, bonjour à maman Albertine Yanda et bonjour aussi à maman Lostine à Paris. Et bonjour à Aurélie Mabundi de tout le temps, de tous les jours, Tiffany, la meilleure. Donc, c'est un peu ça. Bonjour à toi, c'est Gloire Kiamwini. Bonjour, c'est le Kalambayi. Na profité maman kopesa mbote na ngai epai ya Emerite Mayalose na biso bambote trop. Sele Mokuku, oza parmi bato oyo basali promotion ya stade de Martyrs ya Mike Kalambayi. Ouais, ouais. Toli toyeba stade de Martyrs ya Mike Kalambayi. Oyo aza mpe parmi ba fondateurs. Stade de Martyrs ya Mike Kalambayi ebandaki ndenge nini? Idée eutaki wapi? Po bato ebele balobaka idée ye ntango Moïse Mbiye abeti ye pa bulelaka beta po mwa concurrence ezala. Donc toyebi te soki idée eutaki wapi. Ok, merci beaucoup. Na bongo wana po question eza kitoko mingi. Omoni Gloire Kiamwini oza journaliste, oza confrère na nga, tosala no mosala moko. Ntango tozwa temps ou tozwa maloba na biso, tozokoka korespecte basala Nzambe te, tosangisa bango, totia bango lokola na polémique, tozobebisaka. Pasteur Mike Kalambayi, Pasteur Moïse Mbiye, bazala jamais na ba conflit. Ok. Bazala jamais ndenge bato bakanisaka ba basala Nzambe. Bato bazokendaka ke Pasteur Mike abeti stade. Pourquoi? Parce que Pasteur Moïse Mbiye, non, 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 c'est pas ça. Yo pozo wakati oyeba. T'es ça bon côté. Ok. Yango tout le monde répondre au gloire. Ok. Ezali donc tango oyo Pasteur Mike akendaka kosambela. Eza pe mpona kaka Pasteur Moïse Mbiye asambelaka, eza nango bongo te. Nga na koma journaliste te parce que namona gloire aza journaliste. Ok. Eza bongo te. Mutu nyonso tout. Mais bango mibale baza ba chantre, bango mibale pe baza ba pasteur. Je te donne solo moi gloire. Pasteur Mike Kalambayi, Aza pasteur, aza mpe chantre. Moïse aza chantre, aza mpe pasteur. Yango baosala baconcurrence na bango mibale lokola Fally. Non, même pas. Non, même pas. Gloire Kiamwini, même pas. Eza bongo te. Eza bongo te. Omoni batikala jamais kozala na ba conflit. Et liboso baza basala Nzambe. Topesa basala Nzambe respect Gloire Kiamwini. Pasteur Moïse Mbiye na pasteur Mike Kalambay ba ba camarade te. Baza ba ndeko te. Mais baza bana ya tata moko mama moko. Kindeko ozala cousin, cousine, et tout. Baza bana tata moko na mama moko comment? Baza bana Yesu Masiya. OK. Et puis pasteur Mike Kalambay abanda vie na ye, Alexa vie na ye kaka na cité Bethel. OK. Là pour ton information. Bayeba na pasteur Moïse Bambiye bien vraiment bien bayeba ni bien. Alors bato bakoma ko biso kaka bato biso ba journaliste tokoma koluka to créer bango ba problème et pourtant bazalaka na problème te. Alors to tomeka ko étouffer eloko wana que pasteur Mike Kalambay na pasteur Moïse Mbiye bazalaka na ba conflit non plus. Na ocho mona pasteur Moïse Mbiye avant concert ya pasteur Mike Kalambay apostaki ye na page na ye. Okay. Alors je soutiens les concerts de pasteur Mike Kalambay, c'est pour le 27 juillet. J'étais très content. Baza bana Nzambe, tokotisa bango na eloko wana te Gloire Kiamuni, s'il te plaît. Toluka makambo mosusu totya. Totya Ferre na Fally tomesana. Totya JB na Wera nde tomesana. Totya Gaz Fabilous na Gaz Mawete, totya Beckham na Bina Filet, totya Fabregas na Bawata, tokende yango bongo. Tokende na basala Nzambe tobebisa. Kuna polémique ya te kwa bana tata moko, mama moko qui est le vrai Dieu. Donc c'est ça. C'est que ba conflit wana bato bazo créer ngo mingi biso ba journaliste surtout bino nde penza ba bato internet bino nde bando nanga tatu olimbisa ngai bino bato internet bozalaka bien bosungaka kopo oyo tobengaka bino ba paparazzi bino borataka te français koma na 10h10 na 12 wana news sikoyo bokoma osala yango mabe mpona ba base. Tu t'imagines que mutu azokende kofilme mutu akufi ni kaka tyango na réseaux sociaux azwa ba vie. En plus azobenga yango mpe matière. Mais non oyo mutu azokende kofinga mutu na ba média. Oke kofinga mutu na média. Après lobi nazala ba matière. Mutu ofinga ba insanité na média. Bazo bango nazala matière. Na mona moi je vois. Nga na mona nga na mona nga na mona nga na mona ko mona sœur na biso nani Joël. Omona na Joël, oh, azofinga ba insanité na télévision, elle est trop belle. Joël na Kinshasa salaka ba émission na ye bien, naza ko apprécier musala Joël. Mais Joël ake poto, Fally Ipupa, Elmar que je salue, Aigle, amemi Joël na poto. Oh, Joël akende kosala publicité te ya Fally Ipupa, ake kofinga. Namonaka Grâce Mbizi, na monoko ne kaka injure na injure, insulte, des insultes graves. Nakolongola bilamba. Kotikalaka nu. Est-ce que bon maman yango wana vraiment? Nga za na maman, moi je, moi j'ai une maman hein. Nga na botami na maman. Maman nanga Perpétue Manza que je salue na papa nanga Zeno Mukuku. Na moto na monaka bandeko ya basi ozotikala bulumbu na média. Et mosusu asala yango violence, akangi photo nu po nini abango base. Ah, Nzambe na ngai. Azo succès moto. Tosangisa ba pasteur te lokola ba Ferre Gola. OK. Baza basali ya Nzambe. Bango bakumisaka le vrai Dieu. Moi je suis très content quand j'ai vu pasteur Mike Kalamba ya Fukami. OK. Na stade Gloire. Ba concert ebetama na stade du Martyr. Je te dis bravo na bato betama stade du Martyr. Mais concert il y a célébration. Otone ko tombola likolo lolo ekitaki. Limbisanga sans parti pris, c'est pasteur Mike Kalambay. C'est Mukuku par rapport à concert ya Mike Kalambay. Yoza muto sali promotion ya Kalambay, yoza muto o pe o memaki pe bato bakendaki. Ebele bis mo m'appelait. Ouais, memaki bato. Par rapport à ba concert oyo eleki. Bon, tout chaka mbala moko ya Moïse Mbiye na Mike Kalambay. Ya Mike Kalambay ndenge omonelaki yango. Mais bandeli nango ti na suka. Na Mbiye. Comparaison yango eza ndenge. En tout cas, merci Gloire Kiamuni pour la question, c'est vraiment très importante. Omoni comparaison ya ya ba concert wana na na ko comparer yango makasi mingi te. Bon, mais tellement nazalaki wana, non, arrête, s'il vous plaît, Gloire. Tellement nazalaki wana, pasteur Moïse abetaki concert ne kitoko. Mais nakotaki yango te, nazalaki libanda. Ayaki libanda mboka, abetaki concert ne vraiment kitoko. Je crois que na petit nanga lipasa ayebi. Et abetaki basini alakisaki wana. Te, abetaki concert. Excusez, nazo kita wana. Yebi loko tuni pona wana. Bino bozalaka basongi songi bato ya YouTube. Bozalaka basongi songi bato ya YouTube. Ozotuna po oh, okita wana par rapport ya basini ya pasteur Moïse Mbiye, naza na maîtrise ya basini wana te, mais namonaki, namoni kaka bato bakoti. Bon, eza mpo na ngai, mpo na ngai, je sais pas, je parle de moi, ekozala spectacle, mais nandimi te na makambo ya Nzambe mpe tokocrée baspectacle ebele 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 ebele. Ndimi te, po pasteur meka asali nango te, mais spectacle yaki tobini, on a plus le temps de louer, de chanter pour Dieu, on a dansé, tu vois un peu ça. Mais ya pasteur Moïse, mwa différence eyalaki, ozomona bato bazokota, on dirait, bon, ekende tone okumisa mpe Nzambe, mais entrée wana ezalaki malamu mingi te mpo na biso bana na Nzambe. Moi, je suis chrétien, je suis chrétien pur. Entrée wana ezalaki malamu mwa mingi te, c'est-à-dire ozomona lokola te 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 wana kokende stade wana te. Ozomona ke omoni Nzambe, Nzambe aza pur. Il faut bana na Nzambe batambola na mwa pureté wana. So ntango oyo tozolinga tomele Nzambe, donc pied moko na kati, pied moko libanda, tosola te. Nzambe aza Nzambe ya bavrai, Nzambe aza Nzambe ya faux vrai te. Fozala juste, ozala tout droit. Parce que pasteur Moïse Mbiye, il avait vraiment chanté, abetaki kitoko, mais entrée na ye nde epesaki bato, même voire même bato invitaki bapasteur bakomaki humilié. Là, je te dis vrai. Mais sur facteur chant, prestation, sécurité, ezalaki vraiment impeccable. En tout cas, wana mpe nabetel pasteur Moïse Mbiye maboko ebele. Pasteur, bravo, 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 coup de chapeau. Mais mpo na kaka entrée wana, différence mpe ezala bato basalelaka Yesu na bato basalelaka Yesu te. Donc c'est opesa Fally, Ferre, oyo faut ezala. Ben oui, ben oui, Ferre, Wera baza bato bakumisa, bazokoma bayembelaka basi, bayembelaka petit na ngai ba Jacques Bukaka, bayembelaka basami Makanda, bayembelaka bachef Zakari. Nakuti chef Zakari so mosomba concession, otala ngai, soki osomba concession, ferme, baparcelle, ocontacte kaka Sele Mokuku. Numéro na ngai nakopesa, nakopesa na émission na yo: 89 62 14 660, plus 243 89 14 62, je dis quoi, plus 243 89 62 14 6 6 0. C'est ça mon numéro WhatsApp na yango wana. Sele Mokuku, na concert ya Mike Kalambay, nini ya bien oyo omonaki, nini ya mabe mpe oyo omonaki? Merci beaucoup. Concert Mike Kalambay, ya bien namonaki, lolo ekitaki. C'est-à-dire pasteur Mike, il était vraiment azalaki humilié, atombolaki Yesu Masiya. Andimi ata osala plein wana? Non, ezaka mpona bongo te. Bajournaliste ya YouTube ozalaka basongisongi, excuse te, bolobaka mabe, boza respecte. Excuse moi, pasteur Mike, nazoloba nini? Mpona entrée na ya leli. Tu sais pourquoi? Soki molimo eye, yaka na bafaso, eyaka ntango esprit kitaki, ekitaki na kati ya bantoma, balobi minoko ya sika. Nzambe ayebi ndenge atambwisaka biso bato na ye. Nzoto eza ya Nzambe, eza bavoiture ya Nkolo. Nkolo ayebi soki alinga utiliser esprit na ye ndenge esalaka. Pasteur na biso mpe ya son nom, pasteur Baruti, alors soki esprit eyaka, aza koma lokola moto abe liboma: Jésus, Jésus, Jésus. C'est ça, quand l'esprit descend, descend sur toi, eza na ndenge esalaka makambo nango. Là, je te jure, pasteur Mike Kalambay akoti, atali nombre ya bato baye mpo na kokumisa Nkolo, baye mpa na ye te. Il avait dit ça, afukami: bolimbisa ngai, moto nyonso napesa ye pasi. Non, eza biloko bino bato boza na télévision na biso, toloba yango. L'homme de Dieu afukami ebela public ozalaki wana kaka stade de Martyr mpo asenga pardon. Moto na offensa ye, moto na blessa ye, nazongisa bino mitema na nyonso, peu importe mabe nasalaki, bolimbisa ngai. Donc alakisi mpena badifférence ya bastade oyo ebeti. Yango na okende siko, ngai nayebi nanga te ke ya pasteur Mike eleki ya pasteur Moïse Mbi eleki, je pas dit ça. Mais naokeka bato baotala biso. Soki mpe nalobi mabe bakoma. Napesi numéro babenga nga ba reprocher ngai. Pasteur Mike akoti afukami. Oyo nyonso napesaki pasi alimbisa nga. Nzambe bato bayo baye mpo na nga te. Ils sont pas venus pour me voir, ils sont pas venus pour moi. Baye mpo na yo Nkolo. Nzambe ya lola, tala libota oyo, tala bana na yo. Et l'homme de Dieu a pleuré. Et comment parler dans la langue? Azalaki trop spirituel la concert wana. Trop, il était vraiment dans le bain, il était trop trop spirituel. Oh, na sepela yango wana. Et non akota na moto, et non akota na nini, et non akota boye. Mike ayaki penda akoti bien, azokumisa nkolo. Aza ko adorer papa wana mpo na biso bana Nzambe tomona yango bien. Comprendre? Et de deux, son. Oh non. Concert ya Mike Kalambay son. Wana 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 toloba te. Bilombo d'ailleurs eza majabu asima makambo wana. Sur facteur son instrument parce que ngazaki na butu, toki na pasteur na babutu. Otaka pasteur ayaki balance, toki na pasteur non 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 non. Pasteur soki kaka Jésus etondi stade. Est-ce qu'il yembi pe danger? Koyemba wana kutu. D'ailleurs pasteur mec c'est un grand chanteur. Na mona pasteur Moïse Mbiye excusez alobaka abi je sais chanter mais pas plus que pasteur Mike Kalambay. Pasteur Moïse Mbiye nga dalanda yango. Moi je sais chanter mais pas plus que pasteur Mike Kalambay. Tu vois? Donc conscience na ye ayebi ke pasteur Mike Kalambay, pasteur pour ton information alekisi temps na ye kaka na koyemba na ba 97 98 si je ne m'abuse pas fala benga papa JC obala na lukeso napesi ye mbote. Pasteur Mike abima premier na ba chantre bayembelaka nkolo abima premier na ba 97 wana azobunda na vie na ye aza na ba cité Bethel wana abima premier eza nde kaka ba concurrence oyo ezalaka kaka mpe oyo tobengaka ba best of the best oyo ba cité à l'époque na ebimi te abima premier alekisa jeunesse na ye kaka na okumisa nkolo ti lelo pasteur Mike Kalambay. Donc soki azoyemba kitoko ekolekela biso te, soki mpe azoteya kitoko ekolekela biso te. Moi j'aime la prédication de pasteur Moïse Mbiye, ateyaka kitoko makasi, ateyaka kitoko makasi. Nabetelaki bango ntango azote nalandaka prédication pasteur Moïse. Bazalaka formé pasteur Moïse Mike Kalambay bazalaka formé ou c'est na cité Bethel. Ok. Nini ya mabe oyo elekaki na concert ya Mike? Oh, en fait, ya mabe nayebi eloko tuneli nga ndenge wana. Toza na, toza na longa ku lunette. Mes condoléances na ba famille nyonso to ba perdre bato cher na bango. Kokufela eza pasi gloire. Eza te parce que leki asela akufi te, mama asela akufi te, cousin, cousin asela akufi te. Na minimiser liwa. Non. Liwa eza mabe. Donc mes condoléances pour talanga sikoyo à travers le monde. Je suis vraiment de cœur na ba famille nyonso bakufeli bato. Nazolela pe ensemble na bino. Bozala fort. Moi je dis ça à tout moment, à chaque disparition, il y a une nouvelle apparition. Bato bakufi, Nzambe ayebi oyo akotia kati na bino ba parents, bozala makasi, bandeko bozala makasi. Bon, pour ta question, eloko oyo elekaki na stade de martyr ya liwa oyo epesi pasi, epesi bien te. Ntango pasteur azalaki concentré, il a fait plus ou moins 3 mois ya préparation stade de martyr. Ezalaki mois, ezalaki calé, calé. Moi je fais 1 mois mpona kolobela kaka événement le 27 juillet au stade de martyr. Tosalaki yango te mpo bato bakufa, tosalaki yango te mpo tomona bibembe. Soki Ferre Gola abeti bato bakufi te, pourquoi pasteur abeta bato bakufa? Ntango pasteur Moïse Mbiye abetaki bato bakufi te, et pourquoi Mike Kalambay abeta bato bakufa? Ça prestile, ça fait très mal au cœur. Mais ekomi, mes condoléances encore le plus omis à toute la famille Bakufeli. Tozo yela bango. Omoni pe liwe ye po nini, mon confrère Gloire Kiamwini. Ce biso ba Congolais tozalaka pe na respecté. Excusez-moi, je parle de nous les Congolais. Tozala na respecté à limite. Congolais azalaka, bozala ne bien, il faut bosola te. Soki bosola Congolais bien, bon, omoni, omoni soki okoti lupangu sika. Nde tozalaka respect ba bonjour, bonjour. Respect soki Congolais atika nango bongo. Ba manquement ekota te. C'est-à-dire respect à limite. C'est-à-dire que non, oh, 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 boss, mon boss patron, Bukaka. Nasukaka nde boye. Nayebi ke, oh, Makanda. Nasukaka nde boye. Namoni pe petit nanga de nyama azalaka pe si ye mbote. Faut tozalaka na limite na vie. Soki moto atambola na limite na vie, Tu seras respecté et considéré. Excusez, excusez, est-ce que j'arrive, j'arrive. Tango oyo batie limite. Balobi que batie ba fil oyo, ba fil oyo limite eza awa. Mundele ayebi que tango oyo ekomaka débordé ekeyaka ba ba dégâts. Atie limite awa, tosuka awa. Batie ba fil balberu. Mais yo congolais olingi oyamba pasteur Mike Kalambay okiti ti place batia limite otiki kiti ememaki baliwa yango wana otiki kiti mon confrère oye ti pembeni et pourtant pasteur Mike azoteya aza mosika na yo mais yo kiti okiti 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 osisi grade okeluka nini kuna dis-moi tandis que billet na yo osombaki folo ovanda otiki bosepela na baavion respect ya place eza kaka na avion nga récemment nato voyage awa nasombi billet nake nakati na mati na 207 kuna na kata kar nanga bana te nakoti na fanda nabude mpe tala congolais tala tozalaka bongo congolais a un problème sérieux ya respect ya limite tozalaka nango te nakoti na avion excuse moi bato otala nga na fanda nga tolaka monani hôtesse aye bonjour monsieur s'il vous plaît est-ce que je peux voir ton billet? Et oh, pourquoi madame? Na tu pourquoi? Na sali mabe na tu pourquoi? Après ça, oh, c'est pas ta place, s'il te plaît, monte de l'autre côté. Na matiti, on a tamboli pe loin na place mutu. Ben mutu nga telemi azala na telemi. Tu vois, tu vas respecter, wana tozalaka bongo. Même si congolais suka awa. Okita kuna te po ba nuit ekoya. De peur que ba nuit ya suka awa, suka awa. Koko to suka wana te. Congolais akiti ti asimbi ba fil wana. Ale fil ekatani esebe. Nyonso to ezali likolo ezalaki na appui ya mokongo ya bato, il faut eyela yo ti. Ndenge mabe te gloire. Et c'est par là, je sais pas, il n'y avait pas la présence de Mike Kalambay. Il n'y avait pas aussi la. Bon, dans quel sous du dans quel sous pour ma policière? Sur le facteur sécuritaire, Bolim Sanga, hein, bah, policier, Bolim Sanga, vous je suis congolais de père et de mère. Et dans un pays où ils allaient, République démocratique du Congo. Je ne sais pas ce qui est démocratique en Zalaka pour le drapeau d'Abisso. Sauf pour la Colombie, va permettre. Et l'État m'a donné l'autorisation de parler, l'État. Il nous a donné la IOP. Et non d'insulter, mais néanmoins de parler, de critiquer. L'État m'a donné cette autorisation-là. Surtout vérité. Oui. Okay. La police congolaise, s'il vous plaît, bosalaki musana bino malamu, doyi kokoma traumatisé na plein na débordement. Pona nini vita imane betaka bale bato bakufaka te. Mais pasteur Mike abeta bato bakufa eza nini? Surtout esika bayo okumisa Nzambe. Eza nini? Place etondi. Babi awa esili l'état il faut loba esili. Mais kaka ye moko l'état wana akomi ozwa billet aoteka yango 500 francs bakotisa bato. So ntango ozokotisa bato kata stade wana ozo assurer bango sécurité nini? Po stade ezalaki plein. Tokotala kutu concert na libana ba écran géant. Parce que yo la police, tu as compris que stade etondi. Mais tellement lingi mbongo, okomi koteka billet 500. Moi je vis ça. Moi je vis ça. Sur le drapeau de mon pays, je peux pas filmer. Sur le respect de mon pays, parce que je suis congolais de père et de mère, je peux pas trahir mon pays. Je peux pas filmer ça. Mais moi je vis un policier. Moi je vis un policier oyo azwi billet azoteka 500 francs. So bateau otekeli wana bakoti bakende ova obi yango place. Voilà maintenant les dégâts. Voilà des dégâts. Et puis na nsima nango wana modérateur azalaka koloba boye soki concert esili vanda esiki ozali bima na kimia. Kongola azonga ndako akelia fufu. Kongola azonga mbangu na ndako akende kolia fufu. Parce que yebisa ngai concert ebetami ecréé ba eleki kitoko nakobima nakozanga mpe koyoka yango omoni tokomi na tokomi na makambo oyo. Mais mpo na nga namoni yango eza pasi kaka mpo bato bakufi, mais et apprendre biso mpe toyekola ko respecter limite. Quand on te dit gloire s'il te plaît, omoni Jova abe na jardin lobi Adam natikelo nyonso utiliser mais oyo nzete oyo kolia te eza nzete ebi mabe na malamu. Adam yoki Eve oyoki, Eve ayoki. Mais moto Jéhovah ayebisi ayoka, ayoki te, alie kaka eloko yango. Tu vois? Euh, c'est le Kalambayi. Te yango na sele yango na sele mokuku. Sele Mokuku. Te se na sala nazoyi komwa na sala yango un mois mpona promotion ya pasteur. Sele Mokuku oza parmi bato oyo bazali na Mike Kalambayi. Oui oui. Oui oui. Lelo oconfirme biso ke bato bakufaki. Ase tokoyeba nombre. En fait, en journalisme, premièrement, quand on a fait la télévision, ça passe. Ok. Et la passe en journalisme, on va ceux qui, par exemple, on a constaté. Dans le journalisme, il y a eu 6, 7 morts, plusieurs blessés. Ngas na yo toyebi ke tolobi nini mpona koapaiser population. Je comprends. Mais ngai nayebi ke Surtout que population aza mpe na posa vérité. Ngai nayebi ke il y a eu de personnes oyo bazalaki évanouées suite ya encombrement. Mais komona ebembe boye, nayoki kaka ke bato bakufaki na nsima na nga et j'ai vu des images. Oyo émérite mai alo apesi ye mbote. Namoni mpe ya Apolo tout metteur de Matonge Gelor et mai alo c'est patron. Nayebi te leki nanga apesanga kombo moko awa, nazoyeba te. Lor Kitenge chocolat chaud, napesi ye bambote ebele esika aza wana. Donc c'est à dire nalobi na confirme te ke bato bakufaki na stade, mais néanmoins nayoki ke nsima na nga il y a eu quelques morts. Bon, parce que nakoloba te ke bato bakufi bato eh, eh. Sele Mokuku, yo ozalaki na Mike Kalamba esika moko ti badégâts wana ezosalama na kati ya stade. Bino bozalaki nano libanda, nano bokoti te na Mike Kalamba. Est ce que ti bato bazokufa, Mike Kalamba ayokaki yango? Mpo bato bali na kokufa, étouffement bali kosalama, nanu ya mati te. Toyebi te soki déjà amiyokelaki yango libanda bato bazokufa ou bien babombelaki ye. Soki babombelaki ye, pourquoi? Soki amonaki, asantaki déjà bamort ezali wana, pourquoi Mike Kalambay akontinuaki conseil? Ok, omoni sikoyo, tala bino, bino bozala basongisongi, bondimaka te. Gloire, est ce que pasteur Mike Kalambay azoprester aa na podium, akokoka susu alongwa na podium, akoma kolelaka bato nani aza koto oyo, naza koto oyo? Non, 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 non. Nabi ndenge nini? Po yo ozalaki na Mike Kalambay libanda ti bozokota na ye. Siko ntango bozalaki libanda, po déjà Mike Kalambay nano amati te, mais déjà bato bakokufa. Wana yo moto oyebisi ngai, wana yo moto olobi. Seke bino ozwaki information wana te? Nayebi boye, Gloire, tozoya, toza pressé mpona korespecter public. Toza na idée kutu te ke le pasteur Mike Kalambay aza idée moto akufa mpo na nini. Idée te. Ayoki eloko te na maboko na telefone te. Et pourtant information, pasteur Mike Kalambay asimbaka telefone na pasi. Bato bafinga afinga pasteur Mike Kalambay, basala mosala pamba. Akɔtaka ba réseaux sociaux te, asimbaka telefone na pasi. Il était concentré juste kaka mpo na prestation. Donc même yo moko bango swa na ye po azalaki trop, nabi azalaki trop spirituel. Le 27 juillet, pasteur Mike Kalamba, il était trop spirituel. Sikoyo nakokoseka pasteur nama bato baza étouffé kuna ya na sens te. Ebongo mbongo apesaki mpo na sécurité na stade de Martyr eza mbongo oyo pasteur Mike, parce que akobeta mpe stade bongo te sans pouvoir nani motiver la police nani congolaise. Azwaki mbongo na ye, apesi mpo na sécurité na stade de Martyr. Par rapport ya bato ndenge balobeli, bato bali kokufa, Mike Kalambay nano akoti te. So ntango amati, na respect ya bamort, ya bato déjà bakufi, alinga babeta sukosi. Yo ozoloba ke yo ozoloba na bien, eza bainformation oyo bayebisi yo, oyo yo bayebisi. Nga nazalaki na stade, naolanda mpe su direct. Parce que ntango ozali na stade, Namoni double direct. Direct moko déjà, bato mosusu baza na morgue, bazwi bacarte électeur na bango, bakendaki koannonce bato ndeko tel, ndeko tel morgue wana. Mike Kalambay nano amati te. Ndeko nanga journaliste, s'il te plaît. Tobandaki bien, Sele Mokuku, tobandaki bien. Olobi quelques personnes bakufi, tobandaki bien. Oui, nayokaki yango wana vraiment. Motala na lunette, na respect ya bamort, nayokaki quelques personnes. Ndenge nayokaki, je peux pas confirmer, je pas une confirmation là-dedans, mais je sais que nayokaki, c'est une information acquise. Okaki ntango concert esili Ba 3 heures du matin nalali appel motinga na Paris ya Otamboma abenga bisele est-ce que oyebi ke il y a eu de mort na concert na bino nabi te nayebi te yaya alati image atindeli nga baabone babayo mabe nabi boye ngai moko mponi olingaka verité te baabone olingaka vérité te nalobi boye ngai moko nazalaki na stade de martyr nakoki komikabola te ntongo wapi ngai nazalaki kaka na je suis allé juste pour voir l'événement oyo tokende kocelebre nkolo nasukaki wana nakoti na kar na ngai na masa na ngai ya patron jacques bukaka nazongi palais. Nga alandi meme image moko na page ya Majob ndenge bato baofinana na oui nayebisi yo te, eza nango mabe te. Na image wana na page ya Majabu esali kaka 3 minutes ya pamba, balongoli. Oyebi nini nani, ndeko nanga journaliste, omoni débordement même na concert ya Michael Jackson, bato bakoya baevanu. Bato bakoya baevanu, bakufaka te. Te, wana yo moto olobi. Soki obengi Olga, obengi Pierrette Mboma, ayebisa yo na États-Unis ezalaki débordement. Esalamaka place oyo bato baza ebele, étouffement ebomaka. Est ce que Mike Kalamba asali plein le roi Ferre? Bon, omoni sikoyo oloba nanga wana, otunaka sona répondre yo te, nga la vérité, plein ya pasteur Mike Kalamba eleki ya Ferre. Eleki ya Ferre. Bon, mpo na nini? Le roi de la forêt Werrason mpe nanga akesinga mpangi plus plein egala mpangi moto amuwa akesa omona ngai na stade matin ya pasteur Mike Kalamba ezwanga yaya muwa akese mosi mona grand frère na Werrason na stade Martyr, moto yango kisaka buton na nkolo yaya. Merci beaucoup. Et namona sous présence ya Laetitia Tanze ya Nicolas Bidi, namonaki présence na stade Martyr, namoni lisusu Sophie ya papa, nasepelaki. Et oh, félicitations mwana ngai, elle dit félicitations, azwi diplôme d'état, donc nakolisi mwana azwi 60 quelque, elle dit 68. Na félicité mwana ngai otala ngai Werrason na kati ya podium, alobi Mike Kalambai lelo tokoti na cour d'écran. Na leli eloko wana. Ah non, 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 roi de la forêt, bravo kulutu. Werrason a confirmé Mike Kalambai akoti na cour d'écran. Oui. Bon, toyebi te. Ah, ya mabe. Yoka. Odesi bino. Yoka, toyebi te na Congo bamusicien babengaka banani, bagospel nde baza wana, soki bacompte 3 ou 4 bato bayembaka danger, baa na succès, baa na makambo kote koteya, kote koyemba, Mike Kalambai baotia ata troisième te. Oyo tolobi eza question, yo tolobi. Nalobi boye, Mike Kalambai baotia troisième te. Wana yo nalobi. Parmi deux premiers aozala, toyebi te. Sikoyo ki grand oyo Werrason akoti ye, toyebi te ki grand oyo eza ya nini. Donc surtout mpena question mpena ezalaki nde base oyo. Nga mpe réponse na opesa yo. Po toyeba ki grand yango. Je vais te répondre. Na cour de grand yango oyo Kalamba ya koteli eza ya ndenge nini? Mpo bato nyonso bazalaki na kati ya stade na biso bao totali na te, tocomprendre te ki grand oyo ya ndenge nini, mpo Kalamba aza déjà grand. Oui, toyebi te ki grand yango akoti ye, alongoli ye na liste ya ba ya bamusicien chrétien, akoti ye na liste na bango ya bamusicien profond mokoma. So yo eza émission na yo, bolinga batonu baquestion te, to banyonso nga na yo. Oza journaliste ya Silowe ou ozali journaliste oyo azalaka na parti pris? Dis-moi. Question eza clair. Non, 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 non. Yo comprendre question te. Non, non, ça la émission. Non, comprends, je comprends. Toyeba cour de grand yango nde eza nini, c'est tout. Moi, je te comprends pas. Yo eza journaliste papa, faut ça impartial. Kozala na parti pris te. Oyo makambo basala Nzambe. S'il te plaît, s'il te plaît. Ngai na babone na biso baotala biso na bandako sikoyo, baza na mposa bayeba cour de grand eza ya nini. Ozoformule question yo moko, ozokende yango ndenge okende yango mabe do, c'est-à-dire ah, boyina pasteur Mike Kalamba, je vous dis hein. Non, ine nde naza. Boyina loko boyina Fali. Non. Papa, question oyo nazovandisa lo mpenza réponse, bacongolais tu bayoka nga, baza libanda ya mboka no baa na kati ya mboka. Boss suprême, le boss Serge Otachi, ah, bato na nga tu balingaka selo, yoka réponse yango sikoyo. Est ce que obike na stade de martyr, présence ya Werrason epesi bino mpasi? Makasi, elobisi bato ebele. Mpona Elobisi bato ebele. Mpona Werrason aza Lucifer? Jamais. Ok. Alliance oyo Wera aza nango na Nzambe, yo oyebi yango. Mais pourquoi botraite Mike mabe? Mpo abengi Wera. Totraite mabe te. Question na nga eza claire. Eza? Mpo na nini Werrason akotisi Mike Kalambay na cour de grand? Cour de grand yango tonga toyeba yango eza no ya nini? Kuna tokokende nsima. Cour de grand tolinga na répondre mpe yo papa. Ngai namona Ferre Gola ni Kaboroni na le padre mon ami na église Siloa azoyemba. Ndenge Ferre Moïse Mbiye apesaka Ferre micro. Ferre ayembi bolingo na nga na Yesu we bolingo ya suka te o. Donc mpo nde Ferre ayemba bongo eza mabe te. Eza bien te. Ayembeli Nzambe. Ko Wera ayembeli ye nene. Nayaki kotala yo jeudi na kuna. Tani tala tala. Tani bokomi. Ozo répondre na question. Tani bokomi. Natuni yo. Si siko. Héritier Watanabe paka Bundu Walesa. OK. Héritier Watanabe pa pasteur Moïse Mbiye. Boloba te. Kaka pasteur Mike Kalambay azui micro a honorer Werrason. Yoka na son gloire. Pasteur Mike Kalambay aza na force oyo ko ekobenda Werra, Werra bongo na motema. OK. Werra aza Lucifer te. Premièrement, il sort d'une famille chrétienne. Werrason amoni ezalaki célébration. Werra amoni te nake kokumisa na nga nkolo. Où est le mal? Où est le mal? Abi, ah, grand frère aza excusez. Tozo kende, nazo répondre yo papa. Okay. Werrason amoni te. Journal lelo eza samedi excusez. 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 Oh là là. Bato bato babosana babosana. C'est la réponse wana ti sikoyo. OK. Réponse yango eza nini? Eza que Werrason présence te na stade de martyr ezalaki célébration. Werra ayaki kocélébrer kombo ya Nzambe, ayaki kokumisa Nzambe. Et il avait bien dit ça. J'ai des images. Koloba ke na koti akoti na cour des grands. Cour des grands eza nini papa? Mike Kalambay, soki Mike Kalambay akendaki na la Zamba Playa, soki Mike Kalambay akendaki na Kimwenza Bar, et pas répétition Wera, là c'est autre chose. Mais Wera longoli makolo na ye, aya kokubisa nkolo. Où est le mal? Ebalo kindingu, où est les valises? Yebisa ngai. Donc pour Wera, bon ça va. Ndenge frère Patrice azalaka na Werrason, so amoni bakopesa na mbote te. Ah, siko Mike Kalambay na Wera bakopesa na mbote te. Kopesa na mbote to kopesa na mbote te. Wera c'est Wera, il est problème eza kaka nde awa cour des grands wana akoti cour de wapi? Cour des grands wana il faut koluka Werrason, tu as son numéro benga ye, mais mpo na ngai naotala nini? Werrason abeta stade de martyr asala plein. Mission moko te. Abeta stade koleka Werrason. King Kester mené à bravo. JB Mpiana, bravo. Mission moko abeta stade de martyr koleka Werrason. Après c'est Fally Ipupa, après c'est JB Mpiana. Na sima ba botana. Mais ce que mutu aye kotia bango à l'auteur oyo apandi nzela wana, c'est pasteur Mike Kalambay. Bolobela yango te. Bokoki kozala bokoki focaliser lo moko apesi Wera micro. Moïse Mbiye pasteur apesaki Ferre ayembi na studio na Siloé na na papa en plein culte. Mo wana ya cour de grand etikala kobima te. Oh là là. Nayebi te papa. Azwa micro apesa ye oh frère Ferre Gola mayemba Ferre ayembi. Bon bino botiana ba statut, moi j'ai vu ton statut. Okay. Bon, bon, ah Ferre ayembi, j'ai pas pasteur Moïse. Kaka ndenge pasteur Mike oyo boyina nde boyina Fally azwi micro apesi Werrason ekomi mabe. Ekomi mabe. Na biso ba comprendre oyo ozali. Non. Nabi naza naza nani? Hein? Naza chrétien. Oza chrétien oui. Eh na pedi lokola bino te. Oza chrétien mais to osala. Naza pedi lokola bino te. Osalaki promotion okomaki scellé. Kalambay oui. Yango te sali pe esimbi. Ah oui hein. Nazwi ba âme nakangi ba âme tout bato na kumisa nkolo. Kutu oyo sepesa na moni présence ya Werrason. Namonaki Frank Mulaja. Po bokomo tuna oh frère Patrice ayaki te. Oh nani nani José Ndita ayaki te. Oh nana Lukeso ayaki te. L'invitation, c'est pas une convocation. Bato batalaka ba comprendre nazoloba. L'invitation, c'est pas une convocation. Je peux t'inviter. C'est le mugugu tokomo chite. Te na ndenge mabe te nso na nso na mabe. Tokomo chite. Ekomi na oyo ayaki te oyaki te oyaki oyaki te. Soki na invi ça dérange. Tokomo chite. Vérité dérange. Tokomo chite malembe malembe. Par rapport ya tous les pasteurs oyo ba critiquer Roger Baka nde mabe makasi. Roger Baka, Denis Lessi. Ya Denis Kutu, ya Denis Kutu, ya Denis Kutu, ya Denis, ya Denis. Yo ozalaka vie na nga. Ya Denis ozalaka vie na nga. Denis Lessi ozalaka vie na ngai. Nasolaka na yo bien vie yo oyebi. Le mal, je vois euh, chez les pasteurs, chez nos pasteurs, okay. Gloire. Bozalaka ba musicien, botala, bozalaka ba star tant mosusu boyebi te. Bokumisaka nkolo. Boza lokola ba JB na ba Wera te. Vous êtes de pasteurs, boza ba bateli mpate. Soka pene bi papa, soka pene bi eloko, c'est très capital. Mosala oyo bino bosalaka eza ya kumisa nkolo. Awa ve nanga Patrick matière du monde. Bosala mosala te lokola Ferre, lokola Fally. Merci Gloire Kiamuni pour la question. Naza na ba regret ebele pour na ya Denis Lessi. Naza na ba regret ya Denis Lessi. Naza na ba regret makasi pour na yo pasteur Denis Lessi. Naza na ba regret makasi pour na Roger Baka. Gloire. Mosala ya Nzambe eza lokola ba musicien te ya mokili ba monnaie. Eza te lokola ba ba c'est-à-dire ba musicien profane. Toyembelaka papa moko mona ye Yeshua wa Mashia. Toza très différent na bato bayembelaka mokili, bayembelaka ba, ba prêtre. Oyembelaka Yannick Kiniya, oyembelaka bo, c'est-à-dire baza ndenge moko te. Est-ce que pasteur Denis Lessi soki mpenza akoloba likambo ya bien na mboka oyo dandimi yango makambo ebele ndeti bamoni pasteur Denis aloba ya oyo oyo d'ailleurs premièrement Wazekwa nasala biso na Félix Wazekwa que je salue abala nga sele nalingaka pasteur Denis Lessi version ya kala ya lelo te. Yo oza pasteur oza na ba problème na ba musicien profane, oza pasteur oza ba problème na baninga no ba pasteur, oza pasteur oza problème na basele yo na bana osololaka te kuna okeluka nini? Po stade oyo ya ba Wera, ba Seleyo, ba Héritier Watanabe, ba Félix Wazekwa, ba Marie Paul, pasteur okoleka na terrain wana ta stade na yo te. Mais Denis Lessi, il a des problèmes sérieux na ba musiciens nanu. Omona oh petit na nga oyo tokufa paix à son âme. Denis Lessi, alors bimela nga, nayebi na makambo ya ye, wana mwana masina Petro Congo. Rafine Ntumba. Ya bi marge Mike Lamba ya bomisi bato mais stade na eleka Mike. Na bi boye. Stade yango adeli ezali stade ya ndeni. Ya nini? Ya nini ezali kobeta? Ya nini? Akambaka na stade wana abeta stade. Abeta stade. Abeta ya kilelo. Abeta stade ya lelo ya Kirebo. Banda kamba na stade na delisa valaka oh, stade nga na tondisaka wana. Stade nga na tondisaka wana. Asi wana posa nango. On n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de ça. Je sais pas, on n'a pas besoin de ça. Hein, papa? Ndeti frère Roger Baka. Posa wana bien, Roger Baka. Évangéliste Roger Baka. L'évangéliste Roger Baka, je t'ai appelé 3 fois. Est-ce que pour reprocher ton frère qui est pasteur ou évangéliste comme toi, tu dois passer à la télévision ou dans les médias? Alors, différence, il y a faire, il y a Fally, il y a hérité, il y a Fabrice, il y a Beckham. Et ça, ouais. Na bato bosala nzambe. Différence eza te. Roger Baka po reprocher frère na yo Mike Kalambay, il faut les kaka na ba télévision. Baza na ba numéro te comment? Il faut ko humilier ye. Et biloko ba propos Roger Baka tenaki. Non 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 papa, toza ba chrétien. Soko lingo reprocher moi mi mwana na yo, kotsa mwana na ndako. Soki kutu mwana faut kotsa na ndako. Et bon frère lokola papa responsable et azoyembela Nzambe. Mike Kalambay. Ok, reprocher oleka na ba télé. Petit oza aventurier, hein? Petit frère, obenga Wera, Wera kosala nini? Wera beta stade nyonso tout. Et comme va eloko yango nini yo? C'est-à-dire, il a touché sur Fally Ipupa, il a touché sur Werrason, il a craché sur Marc Kalambay. Mais comment un serviteur de Dieu oko taper bongo? Oza limite te. Roger Baka, oza saint? Yo oza saint Roger Baka? Oza nde mona na masalanga trésor Baka. Tam se habité. Okop nango wana o. Oboyebi te asala trapete afima Nigeria. Ya kosa bato oyo ya. Asala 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 transfert moko boye international. Ata Messi asala bongo te Roger Baka asala. Mike Kalambay abanda abanda bomwana na ye chantre de l'éternel ti lelo pasteur ayembelaka nkolo. Roger Baka ya et pas Sony Kafuta pasteur Rockman je te salue. Ayaka interprète ba film nigérian. Vrai ou faux? Ouais. Abosana na eloko wana akanisa akoma akoma lokola pasteur Baruti, akoma lokola pasteur Joël Lubaki. Je sais pas. Roger Baka obosana cop na yo. Obosana cop na yo. Aza nde mwana wa petit na nga oyo DJ Abdul Walupompo. Oh. Oh, mais je te dis. Ba collègue na ye. Ba collègue na ye ya boulot. Siko atika ba collègue na ye. Akoma ne ko toucher ba wera. Roger Baka akoma commencer. Moi j'ai vu une photo Roger Baka na ben nie. Na tout mona. Roger Baka. Évangéliste Roger Baka. Je te respecte beaucoup. Pourquoi? Parce que ozalaka na baréflexion, tu es trop intellectuel. Mais stade oyo olingi okota, pasteur Roger Baka, évangéliste Roger Baka, ok, Odile Banzaka na ye basololaka te. Mais quand tu touches logo Odile ki Werrason, akomatrake yo. Pasteur Roger Baka, oza na baproblème, bato bakolobelo mabe, bato bakofingo makasi. Évite kombo ya Werrason, évite kombo ya Fally Ipupa, évite, tika na yo. Ofingi deya pasteur Mike Kalambay, moninga asali plein, yo mpe teya te, ke teya ata na municipal ke te, municipal mosika, ata na lupango na yo teya benga so toya te. Soki eza facile, moninga osala eloko ya monene oyo ezali célébration, il faut ata ozwi temps koya te. C'est pas une convocation, c'était une invitation. Tu n'as pas pris le temps de venir, tu restes chez toi. Soki tolandi bien, ya niongi kaka po abengisi Wera. Alobi mpona yoka yoka yo Roger Baka, yoka nalobaki na namoni mabe na koya te, leki na nga Mike, mpona olobi Wera nde moto na makambo bastade, Wera nde moto ayebaka bastade tout, Wera fo aya. Soki Mike Kalambay alobi bongo, mabe eza wapi? Yango privé, yango privé, ye aya. Bon, koya te ku koya eza problème te, po moko na ye wana yango asala mpe eloko te na ndenge aye, nani ayaki te, kutu nde ayaki te, esali bien. Il faut aleka na bamédia mpo oyo humilie moninga au moment où moninga aza na bacampagne. C'est là où le bas blesse. Esika moninga azosala mpo na bima, moninga azolala te, trop de ngomba, trop de prière, trop de baeglise, kokota bima mpo na eloko na esimba. Yo ozoya kotiele poso etabi. Tala biso ya Congolais. Roger Baka, toi tu es saint. Okay. Toi tu es saint, Roger Baka. Ok, c'est le Mukugu. Nzambe amona yo. Ok, c'est le Mukugu, tokomi na suka. Question na biso ya suka eza. Etia rude ya méchant. Te ya solo, naki méchant mabe. Apaiser moke. Question na biso ya suka eza boye. Annuler ba concert na stade de Martyrs na Tata Raphaël mpo na concert na nini? Mpo na concert ya biso ya Mike Kalambay. Yango ba annulé. Ba yango ba annulé ba concert ya Fally 10 août, ya Fally 2 jours. Août ya Fally pour 2 jours. Na Festigola. Ya 3 jours. En fait wana mpo na nga mpe mboka soki ekomi mpe na ba tokomi korespecte bamibeko, on est Congo, tozalaka na respect ya constitution, mais respect na zongolo oyo ya limite tozalaka nango te. Bamoni ke déborde besami na stade de Martyr, bakanga yango nanu, batia no bapo ekomi mpe kale ya Fally, c'est pour le 10, le 11. Ozo comprendre? Bamoni ekomi kale yano. Sikoyo basala nde nini? Mpo na nga nalobi mpo na leta te, mpo babetaka sifflet na monoko ya leta te. Leta nabetela biso sifflet mpo likolo Nzambe naselaka leta, okima leta wapi? Leta mpo na nga namoni boye, alingi atya pena atya na structure na stade. Amoni mpo na leta mpo na idée na nga nabi leta te, amoni ke comment bato bakokufa mpo na débordement, c'est que on dirait balandeli mpena basuivi ezalaki makasi te na sécurité yango. Sikoyo il faut barégler yango, il faut batia yango, batia badiscipline, batia baprincipe na bacondition na stade. Tomonaki fe na Poto awa, ntango stade etondi, banini babi eh, pas d'entrée. Mpona nini na Kinshasa tokosala bongo te? Fally tomonaki na arena, na New Arena, plein comme le baboya tokota. Mpona nini na biso awa so plein, soldat komo kotisa kaka mpona 500 francs? Voilà les dégâts, voilà les dégâts, voilà les dégâts. So okobenga vie na biso Daniel Bumba wana, vie na ngai ya palais, Daniel Bumba wana, vie na ngai ya palais, okobenga epambaka etelema. Mpo wani boza botromate Faci Beton akatanga ba est azoma bakufi na stade. Ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça? Donc policier po atya ordre, po atya ordre ekomi mpasi. Faut koenseigner ye. Général Blaise Kilimbalimba osala nyonso tout, bacomprendre biso kaka à travers ya Remi Kanza mal à l'aise mpe trop mpoza Kinshasa, aosala nyonso koenseigner bazo. Est ce que okoko ndima okotisa moto mpo na 500 francs? Eza na mabe. Billet eza 2500, oteki 500, okotisa moto tele kosali oboma kopi ya pasteur Mike Kalambay. Mais ntango dege ye obendi nsala, obimisi Mike na billet moko okoti 5 personnes. Opesa bango place, c'est bizarre. Billet 2500, okoti 5 personnes. C'est bizarre. 500, 500. C'est bizarre. Okoti, oui, opesi bango place. Tala sikoyo baretombe otraumatise nani nani papa na biso Faci Beton, opesa Daniel Bumba problème, okende koma bapasala bainterpellation ya bamaison civile, babengaka bapolice nani numéro 1 ya police nationale, babengaka ministre ya décentralisation, babengaka ministre ya sécurité, bakobenga bainterpelle bato mpo na mpe koyoka te ya Congolais. Omoni ke stade etondi, mais tu restes dehors, tu restes dehors. Eza mpe faute mpe ya Congolais mingi te. Pourquoi stade etondi, policier akotisa moto mpo na biya 500? Ntango akota kuna, amona lomoto ezoya, soki akoyi neti ngai nakoka étouffement te. Nga banda na botamba, bakanganga te. Nga nalalaka mpe, nga nalalaka deux trois personnes te, à part madame na deux trois personnes nalalaka te. So bana, oh, papa, non, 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 pas ici, nake na salon na tapis. Nga nalalaka na madame na ndenge étouffement te. Soki na stade eza na bato, Jova asala bango bongo, akokaka na étouffement te. Bato mpe bakoti stade na chute, baza bato bakendaka Vita Imana te, bakendaka Dragon te, bakendaka Renaissance te. Baza bato bautaka palais, balalaka na baretraite, bautaka bangomba. Ayebi principe stade, soki obeti awa, tokita awa, tomela awa, bayebi yango te. Bakute na makama, baza baprofane, bakenda stade Martyr te. Je te dis, po stade, soki tokenda stade, tobake non, soki etondi na obeta na sortie ya porte 16, po 16 eza obima wana, oza na commune ya Kini. Anabeta makolo na ngai. Biso toza na bavoiture te, totambola makolo, moto mpe nakota moto te, mpo naa na mille force ya moto te, namuta mpasi. Nabeta makolo, makolo ti ntango na ngai nakoti na fandi. So bamama bakendaka na bayebi te, baza baprofa badilomene te, bakuta likama na po akobima wapi, aoke wapi. Ale mama akwei, aperdre connaissance. Badégâts oyo esami mpo na débordement, bakoko gérer bato te. Donc c'est ça. C'est bon, c'est le Moukoukou de Lix. Tokomi na suka, tokomi na suka émission na biso. Mot de la fin na yo, mabanga na yo. Mot de la fin na nga ezali te demander merci pour ta disponibilité. Merci à mon petit frère Lipasa. Merci à Sarah et mon quatre fois bassin. Ah? C'est bien la place wana. Ntango ozalaka soki donc place epe soka yango wana atekaka babassin ya babebe, aza na maison 4 fois bassin. Sara yo mona. 4 fois bassin. Atekaka babassin. Babassin atekaka 4 4. Te, maison ekomi nango maison 4 fois bassin. Donc yango wana napesi susu mbote na tout bato balingaka Sele Mokuku. Mais ozoseka mpo wani no? Donc 4 fois bassin no sexo eza nde yoke nango te, nano boza nde oke te. Napesi le boss, patron par excellence, mon ami Jacques Bukaka, otie lelo, ozwi lelo cash money. E nabosani te mpe Kalage, Kalage Pop Basele Yalker, napesi yo mbote. Napesi Elenete Mokuku, ma petite chérie Sara Mokuku, classe A ya Eloge Mayemba, Raissa Mokuku, Aurélie Mabundi, Tiffany la meilleure na bandeli, Aurélie Mabundi, Tiffany la meilleure de Parigo. Napesi ya Olga Mboma na Paris, mama Albertine Yanda na Paris, napesi susu mama Lostine, napesi Jai wana, famille nanga baka na français. E namoni Basi Lengi, Acclame Lengi, namoni susu na Paris, Basi Lengi, Blanchard Lengi, tudia biyoko na ngai ya kati. Napesi bato tu balingaka Sele moko na Paris. Paris, j'arrive. E nabosani mpe te Lwanda, nazokende Lwanda, pesi nanga Koko Kerida. E namoni mpe Fifita Kambwende, napesi yo bambote ebele. Yannick Kini ya Rombox Ebenza, mwana ya papa Pepe Kuli, motema ya mama Brigitte Kalanga Bukasa, kala koma prêtre, okozwa prêtre wana te. Ana mbongo, millionnaire à franc, millionnaire à dollar, millionnaire à l'euro, millionnaire à livre sterling, aza na bambongo tu, azalaka millionnaire. Yannick, zwa ye Yannick Keni ya Rombox, ya mopesa na bavisa Kinia. Nabi oya Kinia apesaka, amoni oyo tomona yango lix awa, epe Kini ezoloko te. Tozalaka fier ya kozala na Yannick Kini ya Rombox Ebenza, mwana papa Pepe Kuli ya Mabusite Kalanga Bukasa, le 27, le 21 na scène musicale. Nalala moto moko jour wana azotonga ye. Atonga Yannick Nia. Kenini? Kende ozoloba apesaka bato bavisa, maye moko aza na Afrique du Sud. Omoni sikoyo, yango nalobi te, Congolais aza na motema mabe ya sika na bato bola te. Congolais, Congolais égal na motema mabe ya sika na bato bola te. Babie mona akende poto te. Yo kanisaka posala posala millionnaire, fozalaka na Paris, France, baa na nzala makasi. Je te dis, hein, là je te dis, nga banga ta poto te, nga banga ta poto mpe. Nauta poto yo bona compliqué mpe na swag. C'est bon, c'est Mukuku. Te la sisi te. La maintenant boss. Yannick Kini ya Rombox et Benza. Okay. Boss. Le 21 septembre na scène musicale. Tokende to tokende te. Wana makambo ya mama te. Merci gloire. Le côté malanga kelanga. Merci beaucoup. Chef Zakari. Ok, émission na biso komi nango na suka, ebandaki malamu, esuki mpe malamu na ngolu ya Nzambe. Eh, na profite mbala moko kopesa bambote na ngai epai ya Emerite Mayalose, Anthony Mayalose, Cordon Junior, napesa bambote ya trop, Edo Musamba, le touchable, Bash Bashile, boss mboka, moto avoyageaka 37 fois l'espace à un mois, napesa bambote ya trop, Glody Kapumbu, guerrier américain le plus suspect, napesa bambote ya trop, Pierrette Mboma de tous les temps, de tous les jours, Pierrette Mboma, Orga Mboma, Orga Mboma, napesi yo bambote ya trop koto yali, Edo Musamba, le touchable, Kevin Al Capo Zola, napesi yo bambote ya trop, Medio Bukasa, le grand jogo depuis France, Anel Kaba Fawcett, Mama Rosa, Masayo Odile Manzaka, mwasi Nzambe, Nzaka Los, nazozela invitation na yo mpona kotela omba mona palais, la ville est tranquille, la ville est tranquille, Kisasa mobimba eza kimia, commandant mal à l'aise, Rémi mal à l'aise, napesi yo bambota to kote oyo ali, Sarah Masoko makolo soin, Elombe créative, Elombe créative, manager Gédéon Mbuma, napesi yo bambota ya to kote oyo ali, tikali nani, tikali nani, tokomi na suka émission na biso Christmas News. Bo s'abonner, bo partager, bo liker, toza awa toujours na ba news na biso. Ebandaki bien, esili pe bien na kombo na Yesu. Amen. Balobi ya sike ye, nini ye? Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso ye yo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otuna nga nini? Ma copine de, omoni ka ndosa abonné na nzoto ya Ton Georges. Akaba te mokenda. Akotisa ko ba 19 afuta ko ata chambre te. Na compte o se distraire na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, ba gag, ba film, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que boza déçu te. Greatness Congo TV. Eza anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout touche kaka na logo na rouge ting ting, to s'abonner na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bon mona ba gag, ba film, ba émission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais souscribe. Na français bakomaka s'abonner. Dobiki musapino na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Ou nous tu voyages comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV. Abonnez-vous massivement. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus, vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur.